Teka yango ekendaka vraiment, donc bato basepelaka nango tellement mingi, soki eza te ozala vraiment déranger. Bonjour, nkombo na ngai maman Lydie Sionga, natekaka mapa liboso ya Pain d'Or, boulangerie ya Pain d'Or. Ça fait déjà 5 ans déjà depuis na bandi mbongo na ngai mapa. Oui, esungaka nga vraiment parce que nafutaka ndako na bana, mobali aza te, nga mo nafutaka ndako na nga na bana na nga na bana misato batanga classe kaka na mombongo na nga mapa. Bleban eza ya lelo te, bleban tobanda yango banda kala, donc tobandi kaka mapa na banda mama na bleban na nga parce que bleban eza eloko eza mateka moko préféré ya bato balingaka yango tellement mingi, yango nateka yango depuis na banda. Po ya bleban boye nasisaka nango 10 pain, natekaka nango 10 pain, donc lipa moko na bleban 1000 francs, bleban natiaka 500, lipa 500, 1000 francs. Par jour otekaka yango combien de pots? Par jour natekaka ata 4 pots ya mike boye. Oui, soki ozoteka yango ekendaka vraiment, donc bato basepelaka nango tellement mingi, ezalaka léger, donc soki eza te, soki eza te ozala vraiment déranger, ozala vraiment déranger. En tout cas vraiment naza vraiment na esengo makasi mpona Masavco na surprise asali biso, vraiment je suis vraiment content, merci beaucoup vraiment. Je m'attendais pas mais je suis vraiment content. Blue Band, sekele ya mombongo ya bamama ya mapa. Jamais de pain sans Blue Bands.